Et alobi, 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 oyo apêché, aluki apêché pendant la nuit sans rien prendre. Et laisse-moi te dire, soki esimbaki te na 2021, na 2022 ekosimbela. Ozala na kondima. Diable nous accuse auprès de Dieu pour montrer à Dieu nos fautes, nos péchés, afin que l'Éternel refuse de nous donner la bénédiction. Donc ça dit, Satan, comme la Bible nous dit, il rôde tout autour de nous comme un lion. Il cherche à qui à dévorer. Na tentation nyonso ekomaka liboso na biso, Nzambe asalaka eke na bana na Nzambe. Nzambe asalaka ete si tentation na Nzambe amoni yango eza au-delà na yo, ya force na yo, Nzambe akoépargne yo na tentation. Je parle les enfants de Dieu. Dieu épargne les enfants de Dieu dans toutes les tentations oyo amonaka elekeli bango na makasi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Et Fada, et Fada, et Fada, et Fada, thank you Fada, cher ami fidèle internaute, balandi nyonso toujours. Bozwaka libako konde biso na kati ya chaîne na bino ya Nazareth TV na cadre émission na bino Table Sainte oyo eza présenté par votre humble serviteur Daddy Mukwaya. Je tiens toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne Les Nazaréens TV. Je dis un grand merci à l'équipe de Les Nazaréens TV. Je dis un grand merci à la Maître Famille pour ma confiance au Pessinga. Je dis aussi un grand merci na Jira oyo azali na nsima ya caméra, pour papa na Alain Kiakal oyo aza na régie. Napesi bango esika ebele. Lelo Table Sainte naza na pasteur Joe Yves, ye nde tozali na kati ya plateau oyo, ye nde tokosoane par rapport ya thème oyo Nzambe atie na cœur. Thème yango ngai na bino toyebi, toyo yango pa pasteur, thème nini oyo akolobela biso na mokolo ya lelo na année 2022. Avant d'abord na présenter l'homme de Dieu, le pasteur Joe Yves, nasenga na régie atiela biso chapeau ezodifie bana ya Nzambe mosako mokonzi na biso après cette chanson. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo, lakisa maboko na yo. I, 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 I. Sakati, sakati, on y va. Ah. Sala boye, sala boye. Assis sur son trône. Sala boye. On y va. Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Son trône. Yesu aza ya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Vandisa ye, vandisa ye, vandisa ye. Nazomona te, tika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Assis sur son trône. Afandi, afandi. Sala boye. Sala boye. Sala boye. Katela Yesu losako. On y va. Katela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya taba ministre bakokata. Nazoloba katela ye losako. Katela ye losako. Katela. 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 Nazomono te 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 te. Nazomono te, nazomono te, nazomono te. Sala ngo boye. Doze, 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 doze. Tolobi ya tour oyo. Yoka. Merci. Tolobi boye. Ya mbala oyo. Ata ba ministre bakokata. Ata ba généraux bakosala nini? Nalobi ata ba ministre bakosala nini? Losako mokonzi. Ata ba président. Losako mokonzi. On y va. Bina na yo. Katela ye toke, on y va. Efada, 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 thank you Father, nayebi ke nosha osali plaisir na Philomène moko ya motema ya Bives de Yombo depuis Londres. Je dois nzembo osali plaisir na Philomène, na Joe Fatal Kazadi, pourquoi pas à Jack Proti oyo azali na oyo aza na France. Napesi vraiment bambote ebele na osenga na Giro aza na nsima ya caméra, fo caméra na présente bino l'homme de Dieu, le pasteur Joe Yves. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour. C'était l'homme de Dieu. Kimia na Nzambe ezali. Nzambe akoti biso 2022 vraiment na kimia, na ba bonne santé. Et c'est pour cela que topamboli Nzambe makasi mingi parce que apesi biso nzoto vraiment eza na kimia. Meilleur vœu d'abord. Vraiment merci. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu. Moi, moi gentil par rapport à bateau bazui libaku ya kwanza katasha famille Nazareth. Bonne année, bonne année, bonne année na ba nyonso bazui libaku ya kolanda biso na ngonga oyo. Tika ete Nzambe apambola bino. Année oyo ezala année ya réussite lokola biso Nzambe ayebisi biso année oyo ezali année ya récompense et que Nzambe azali ko récompenser moko na moko na oyo nyonso asalaki epai na Nzambe. Nzambe azala komi na ntango ya kofuta moto nyonso. Yo mpe tika ete Nzambe afuta yo esika nyonso ozali. Nzambe apambola biso. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu. L'homme de Dieu, année 2021, tu aussi là. Tomonaki ba message oyo opesaki et tout, ba révélation, ba enseignement moko ya bien. En ce moment, maman moko azolanda yo, papa moko azolanda yo, jeune garçon moko azolanda yo oyo amoni a traversé ba moment moko difficile na année 2021, oyo a traversé ba moment moko boye vraiment oyo vraiment esali que non, alobi que non, année 2022 na osambela na ngai te. Année 2022 mpenza mambo ya prière oyo, mambo ya église, mambo ya pasteur na olanda yango lisusu te, na osala mambo na nga kaka nga moko. Parce que message nini eteke pasteur okopesa ye oyo okopesa ye courage à continuer na mabondeli? Message nali na lancé sikoyo mpona question otuni ngai na moto nyonso oyo amoniki alembi oyo 2021 elekaki, alobi ke 2022 nakosambela susu te. Écoutez, na Luc 5, na Luc 5, Simon akomaki Pierre et alobi oyo apêché, aluki apêché pendant la nuit sans rien prendre. Mais lorsque tokomi na tongo, azolave bafile na ye. Laisse-moi te dire, akutanaki na libaku ya Jésus. Laisse-moi te dire, tu peux chercher, chercher, chercher sans rien prendre, mais ntango okutani na Jésus, okutana libaku ya malamu ya vie na yo. Ntango akutani na Jésus na ntongo wana, azwi barque na ye, apesi epai na Jésus. Laisse-moi te dire, après Jésus kotilisa koteya ba Jésus azoyebisa ye: bwaka lisusu filet. Na laisse-moi te dire, kolemba te. Ekomi ntango, eza ntango bwaka lisusu filet, ekosimba na 2022. Le problème ezaki ezala na foi mpe ezala na amour ya kopesa Jésus barque na yo, c'est tout. Et ntango obwaki filet na maloba ya Jésus, okoloba mbisi oyo nanu yo oloba otikala koloba te. Nayebisi motu moko alemba te. La foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Et laisse-moi te dire, soki esimbaki te na 2021, na 2022 ekosimbela. Ozala na kondima, ezala mpe patient epai na Nzambe. L'homme de Dieu, kaba message ya prospérité, la prospérité. Pourquoi vous toujours basé dans le même message? Non, c'est comme si message ya repentance bobosana yango, hein. Bible elobi na 1 Jean, la Bible ezoloba ete Nzambe azoloba ke nalingi ke bozala prospérer à tous égards. Je veux que vous prospérez à tous égards comme prospère l'état de votre âme. Donc c'est-à-dire, première des choses, ce sont nos âmes les allons prospérer. Nous, nous prospérons non pas seulement que dans des choses matérielles. Quand on parle de la prospérité n'est pas seulement que matérielle. La prospérité, ça commence par l'âme ya mutu. Par l'âme ya mutu et l'esprit ya mutu. Et les choses matérielles ezoya na nsima, comme la Bible nous dit, cherchez premièrement le royaume des cieux et tout ce que tu cherches là ekoya na nsima. Donc c'est-à-dire la prospérité, c'est pas que seulement que matériel, et la prospérité plutôt ezobandela mutu na âme. Na âme ya mutu prospérité ezobanda et puis matériel. Pourquoi? Parce que pourquoi on prêche la prospérité? La prospérité eza Nzambe azoloba que je veux que vous prospérez dans tous égards. Donc c'est-à-dire na nyonso ya biso esengeli ezala prospère. C'est pour ça qu'on prêche la prospérité. La prospérité, on prêche pas seulement que le matériel, non, l'âme aussi esengeli ezala prospère. C'est ça. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Tokota na thème oyo obengeli biso na mokolo ya 2022. Thème yango eza nini, l'homme de Dieu? Comment diable opère après la prière? Limbolongo na lingala. Lolenge nini Satana aza kosala na nsima ya libondeli? Eza na bato ebele, il a prié. Écoutez, eza na bato ebele abondelaki na 2021 eke Nzambe asala, mais tozoloba awa amoni yango te. Lolenge outi koloba, asimbi yango te. Donc c'est-à-dire ntango mosusu diable avole prière na ye, exaucement na ye emonani te. Esalamaka na Daniel. Daniel a prié, mais réponse ya prière ya Daniel to exaucement ya prière eye na yango, Nzambe a répondre, mais esuki na likolo. Donc c'est-à-dire bademo ya likolo basali, basili kokanga yango. Esengaka intervention ya ange et pour kakende kolibérer prière ya Daniel, mpo Daniel asimba prière na maboko. Après la prière, diable aussi opère. C'est pour cela que na ye na biso lelo mpona kotalisa na bana na Nzambe ke après la prière, il y a des directives esengeli moto asuivre. Après la prière, esengeli koyeba ke diable atentaka bato. Totanga na Matthieu, Matthieu 4, le verset 1 à 11. La Bible nous dit: alors Jésus fit amener, à Matthieu 4, kobanda na verset 1 kino kokita na 11. La Bible nous dit: après, alors Jésus fut amené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits et eu faim. Donc c'est-à-dire après la prière, la Bible nous dit que Jésus fut tenté par le diable. On dit qu'après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il eut faim. Les tentateurs s'étant approchés, lui dit: si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent de pain. Donc c'est-à-dire après la prière, Jésus vient d'être tenté. Après la prière de 40 jours, 40 nuits. Le diable nous accuse auprès de Dieu pour montrer à Dieu nos fautes, nos péchés, afin que l'Éternel refuse de nous donner la bénédiction. Donc ça dit, Satan, comme la Bible nous dit, il rôde tout autour de nous comme un lion. Il cherche à qui à dévorer. Diable alingelaka mutu bien te, bien aimé. Alingelaka mutu bolamu te. Tu as prié, mais okomona ete akoluka apousse yo na batentation moko, apousse yo na makambo moko ya mabe, pour que ntango yo kokɔta na bafaute mpe na bapéché, pour que Nzambe ayeba te koyanola libondeli na yo. Écoutez, après la prière, c'est l'exaucement. Comme la Bible nous dit dans Jérémie: vous m'évoquerez, vous partirez, moi l'Éternel, je vous exaucerai. Donc c'est-à-dire après la prière, il y a l'exaucement. Alors, quand on dit qu'après la prière, il y a l'exaucement. L'exaucement, c'est dans le futur. Quand vous priez dans le présent, l'exaucement, c'est dans le futur. Alors, on a kati kati wana, il y a des choses que diable asalaka na kati ya vie ya moto. Et pour que moto ayeba te kosaisir l'exaucement ya prière na ye. Alors, diable sache bien que moto Yesu Masiya azokende na gloire. Azokende na gloire, aye oyo mpona kokufela bato na masumu na bango, pour ke makambo aye to promesse elobamaki ekokisama. Alors diable, après 40 jours ya Jésus mpe 40 nuits, diable aye na tentation, aye na tentation pour tenter Jésus, kotalisa ye les choses du monde, kotalisa ye les choses moko ya se na se, mpona koyeba koempêcher gloire ya Jésus. Donc c'est-à-dire après la prière, c'est l'exaucement. Alors le diable connaît bien que tu vas bientôt être répondu par ta prière ou par ta prière. Il va te pousser de commettre des fautes afin que tu rates la bénédiction de Dieu. C'est pour cela qu'il y a beaucoup de personnes qui raté, to bazo raté la bénédiction na bango epa na Nzambe. Après la prière, azalaki tenté par na Satan, pe akotaki na tentation ya diable. C'est pour cela que quand Jésus-Christ a eu kozala tenté par na Satan, écoutez, Jésus-Christ répondant au diable, il dit qu'il est écrit. Il y a beaucoup de personnes balingi kovandisama na makomi te. Alors quand moto aza basé par la parole de Dieu, même si les tentations akosurmonte likolo na yango. Ebele bato barate lipambolo Nzambe esengaki apesa bango na 2021. C'est pour ça que nalingi to rate yango na 2022. C'est que bato yango prié bien te, non? Oui, non, il a prié bien. Ah. Mais le problème eza que les tentations est venu, lui il a tombé dans la tentation à Satan et il a raté sa bénédiction. Na mboka na biso atotala na notre pays RDC, bato ebele bapriaka prière prière, mais bavie ezomarche te, banzala toujours na banzala. Na année 2021, année 2022 oyo ese Nzambe aexauce so baprière na biso. Il est toujours le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et donc, tokabaki mboka na maboko ya Nzambe, mais jusqu'à là, rien ne marche. Epai na Nzambe, les choses marchent par les temps. Alors, epai na Nzambe, les choses marchent par les temps. C'est pour cela que je prêche. Après la prière, il y a le temps où Nzambe azali kobongisa mpona exaucement ya motu. Et c'est pour cela que dans ce temps-là, esengeli homme, mutu, mona na Nzambe azala prudent. La Bible nous dit être prudent comme un serpent. Quand vous êtes prudent, okosimba bolamu ya Nzambe. Quand vous êtes prudent, l'exaucement ya prière na yo ekozala. La Bible nous dit, vous m'évoquerez, vous partirez. Moi l'Éternel, je vous exaucerai. Donc, c'est dans bien, c'est dans le futur. Après la prière, eza na makambo oyo moto esengeli asala na kati. Écoutez, je dis que après la prière, le diable vient pour tenter. Parce que voyons ici Jésus qu'après la prière, après 40 jours, 40 nuits, le diable est venu pour le tenter. Si vous n'êtes pas prudent, tu vas finir à être tombé. À être tombé et au raté lipambolino. Ce qui est sous Massia, azala prudent te, na il est écrit, a tombé na prise ya diable. Et Satan alingaki kolonga Jésus, mpe Jésus gloire elingaki kotalisama te. Ouais, na Bible ezoyebisa biso kaka likambo ya tombe. Na Bible ezoyebisa biso ke non, un chrétien akotombe sept fois, akozala oui, relevé sept fois. Mais au moins que non, na ndenge ozoba na contexte que tu na ndenge ozoba, tu vois pas que ezaka ndenge moko. Écoutez, la Bible nous dit dans 1 Corinthiens 10, le verset 13, la Bible nous dit, pour nous, nous nous voulons, et oui, 1 Corinthiens plutôt, 1 Corinthiens, 1 Corinthiens 10, le verset 13. La Bible nous dit dans 1 Corinthiens 10, 13, baye nyonso bazolanda biso, zwa makomi. Bible elobi ete aucune tentation ne vous est survenue qui n'était humaine. Et Dieu qui est fidèle ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi les moyens d'en sortir afin que vous puissiez le surmonter ou la supporter. Na tentation nyonso ekomaka liboso na biso, Nzambe asalaka eke na bana na Nzambe, Nzambe asalaka ete si tentation na Nzambe amoni yango eza au-delà na yo ya force na yo, Nzambe akoépargne yo na tentation. Je parle des enfants de Dieu. Dieu épargne les enfants de Dieu dans toutes les tentations oyo amonaki elekeli bango na makasi. C'est pour cela que koloba ke esika oti koloba ke esi mwana Nzambe atombe, e Nzambe aza na capacité ya kosala ke koreleve ye, kotelemisa ye pour ke azwa marche na ye lisusu, atambola na Nzambe lisusu. Mais moi, je parle après la prière. Quand on parle qu'après la prière, le diable vient pour tenter les enfants de Dieu. Et si les enfants de Dieu n'étaient pas prudents pour la tentation à Satan, écoutez, la Bible nous dit Jésus-Christ, azongisi na diable, il est écrit, et après diable fuya loin de Jésus. La Bible dit résister au diable, il fuyera loin de vous. Quand vous résistez au diable, il fuyera loin de vous. Moi, je parle après la prière. Après la prière, laisse-moi te dire. Il y a beaucoup de tentations et il y a papa na Nzambe. David, tu peux prier. Oyebisi na Nzambe, Nzambe sunga nga, Nzambe pesa ngai. Nzambe ayoki libondeli na yo, azobongisa ete Nzambe asunga yo pe ayanola yo. Et les choses qui arrêtent ou qui empêchent les enfants de Dieu va obtenir l'exaucement ya Nzambe après la prière quand le diable vient, ce sont des péchés. Quand tu pèches après la prière, directement tu effaces l'exaucement de ta prière. Alors diable sait. Que bientôt là tu vas être plutôt répondu par Dieu. Akoya na pensée ya péché epai na yo, akotisi yo na pensée ya péché. C'est pour cela que ebele baozela Nzambe, bakangi bapasteur lokuta, ebele bakangi baprophète lokuta. Prophète aprophétisaki, alobaki, pasteur alobaki et babondeli Nzambe, mais comment likambo esalami te? Est ce que toi, tu avais respecté les principes ya kozela exaucement ya Nzambe après la prière? Baprincipe awa na mboka na biso, bato bapréféraka non bayoka baprincipe ya nganga ke ya pasteur. Pasteur akoyebisi ke non, toprier, tokoti mabondeli boye, bokoti mabondeli mpe apesi yo mai na mungwa, kende sukola yango ata pendant 7 jours. Est ce que babiloko wana mpe eza nango biblique ya kopesa moto mai na mungwa? Oui. Naman aye liboso na mosali na Nzambe. Qu'est-ce qu'on avait dit à Naman? Et que Naman kende kobwakama sept fois na mai pour être guéri na piscine à Bethesda. Les gens entendaient que l'ange venait pour na kobouger mai, moto akobwakama liboso abiki. Et Jésus-Christ azwi soi, atie na miso ya, asali pâte na mabele, atie na miso ya moto, atindi moto na Siloé, alobi: "Kende kuna, kende kosukola mpe miso emona." Et Josué alakeli Jéricho. Quand Josué alakeli Jéricho, na arrivé ya Élisée, quand Élisée asali nto baposer problème, il dit que: "Amenez-moi pain neuf et mettez-y du sel." Ake na source, et quand ake na source, il a abondeli Nzambe, dit que il n'a provenant ni mort ni stérile. Les directives de Dieu, quand Dieu envoie les directives, oui, Nzambe ati directive na ye, bapesi na moto, moto amoi loboko ya Nzambe, Nzambe apambola. Écoutez, deuxième des choses, après la prière, le diable amène dans la distraction. L'homme a prié, mais Satana amemi mutu na distraction mpona koyeba kovoler lipamboli ya moto. Lisons 1 Corinthiens 7. 1 Corinthiens 7, la Bible nous dit, dans 1 Corinthiens 7, rapidement, 1 Corinthiens 7, la Bible nous dit, 1 Corinthiens 7 35, Bible ezoloba ete na 1 Corinthiens 7 35, 1 Corinthiens 7 35, Bible elobi: "J'ai dit cela dans votre intérêt. Ce n'est pas pour vous prendre au piège, c'est pour vous protéger à ce qui est bienséance et propre à vous attacher au Seigneur sans distraction." Quand vous priez, il ne faut pas être distrait. Pourquoi? Parce que après ta prière, Satan a peur koya koyiba lipamboli na yo, koyiba exaucement après la prière. Laisse-moi te dire, après la prière, Satan a la distraction, makambo koswana, okutala après libondeli na yo, tango okutana na makambo azomema na makambo ya koswana, na makambo ya distraction. Namoni mwasi asambeli, mwasi asambela, mais mobali amemelaka toujours distraction na kati ya ndako. Keba, kobanda kobungisa lipamboli na yo. Surtout babiloko wana mpenza trop na baéglise, prière boye, bato basambeli, omona bajeune fille bake, botala ye alataki ndenge. Oui, ce sont des distractions oyo ezoratise bato mapamboli. Omona na église mosusu bato babongaka te. Oyo ezoratise bato mapamboli. Par rapport à quoi? 2022, changer, changer, frère, sœur, maman, papa, changer. Longwa na distraction ya Satana. C'est pour cela que yo oyaka na kati église, baninga mosusu bazoya, bazopambolama, yo ozopambolama te mpo na distraction. Songisongi eza moko ya distraction. La Bible nous dit, 1 Pierre 2: "Rejetons donc toute malice, toute ruse, toute médisance. Désirez-vous comme des enfants nouveau-nés." Tout ça, des ruses, des médisances là, ce sont des distractions. Ntango mikota okenda kovanda esika mo bato baotonga bato, yoko oyoki kovanda, distraction, korater lipamboli na yo. Esika mo mabe ezosalama, yo mpo oke komikotisa kuna, distraction, okorater lipamboli. Ya beaucoup de personnes bazorater mapamboli na bango à cause ya distraction. Satana asala yango bongo. Pourquoi? Azotia ngo na kati na ville, azofula mopepe ya distraction, okota na kati ya distraction mpo na nsima na yango orater nyonso oyo osengaki epa na Nzambe. L'exaucement, Dieu bénit des personnes conscientes. Si vous êtes conscient, Dieu va te bénir. Si vous êtes conscient. Na ndenge nini? Mais Dieu bénit, les choses de Dieu est précieux. Nzambe azopesa biloko oyo eza précieux na bato baza conscient. Bapesaka maki na moto aza conscient te. So oza conscient te, bakopesa maki te. Mwana aza conscient, aza no na conscience te, bazwi maki, bapesa ya kofina yango. Alors les choses de Dieu eza précieux, bazopesa yango na moto oyo azali conscient. Après la prière vient la tentation, le Tentation après la prière, bien aimé, esengeli oyeba batentation eyaka, batentation bandenge ebele. Outi kosambela na yo Nzambe, me okutani na libaku moko boye, kimaka yango. Yo moto omesana na koswana swana, yo moto omesana na makambo ya mabe, kosalaka toujours le péché. Outaki kosambela Nzambe, moke na lisumu, comment? Yo outi kosambela Nzambe, me yebaki ntango oke na lisumu, libondeli na yo ekoyanolama te, ekoyanolama te. Pourquoi? Parce que après la prière, esengeli moto atambola na sanctification. Après la prière, esengeli moto azela exaucé na sainteté. La Bible nous dit dans 1 Thessaloniciens 4, ce que Dieu veut de nous, c'est la vie de sanctification. Si vous êtes saint liboso na Nzambe, Nzambe akona koyanola lipamboli na yo to libondeli na yo. Et puis ezoloba ete na Jean 9 31, Dieu n'exauce point le pécheur. Dieu n'exauce, mais na moto oyo asali volonté ya Nzambe mpe honneur na Nzambe, ye wana Nzambe azali koexaucer. Donc c'est dit, troisième des choses, après ta prière, le diable t'amène à désobéir à Dieu et à la parole de Dieu. Exemple, Adam et Ève na Genèse. Banzambe atie bango na kati na jardin, c'était après la prière. Après la prière, diable venu. Diable est venu pour que Adam et Ève va désobéir na parole ya Nzambe mpe ba désobéir na Nzambe. Dieu a dit que mbuma oyo bosimba te, mais quand diable est venu, akosi bango, Adam et Ève ba désobéir na Nzambe mpe ba désobéir na parole ya Nzambe. Après la prière, diable azoya pour que odésobéir na Nzambe mpe odésobéir na parole ya Nzambe. Soki odésobéir na Nzambe mpe na parole ya Nzambe, exaucement eza susu te mpe oleki na elakeli mabe. Moto akozoleka na elakeli mabe ya Nzambe quand il désobéir na Nzambe mpe à sa parole. Si vous désobéir epai na Nzambe mpe na parole na ye, prière na yo ekoyanolama te. Ebele ya bato bazodésobéir epai na Nzambe en commettant des crimes. La Bible nous dit: la main de l'Éternel n'est pas courte pour na kosala to mpona koyanola, mais ce sont nos crimes nde ezomettre séparation entre biso na Nzambe. Donc c'est-à-dire obondelaki no Nzambe, mais okomi na séparation na Nzambe ndenge nini? Eyano eza te. Ndenge nini? Parce que mpona bacrime na yo oyo ozosala. Bien aimé, marcher dans la crainte de Dieu. Après la prière, marche dans la crainte de Dieu. Après la prière, obéir à la parole de Dieu, obéir à Dieu pour que ta prière ezala exaucée. Après la prière, tambola, il est écrit, comme Jésus. Il a marché, il est écrit. La Bible nous dit, le diable fuya loin de Jésus. Pourquoi? Parce que akutanisaki diable après la prière na ye na il est écrit et diable akimaki mosika. Ebele ya bato ozolonga te, ozosimba te na vie, ozozwa te na vie, mais tu pries, tu es frère en Christ, sœur en Christ, tu pries, mais après la prière okendaka wapi? Oyebi ke ebele, surtout dimanche, bafrère na basœur, après la prière, tosisi prière 12 heures ou 10 heures, tosisi prière, mais eza na rendez-vous moko akokende mpe na rendez-vous. Ntango akende kuna, ake rendez-vous mosusu na boîte, ake rendez-vous moko osala ekobo, mais ute kosambela Nzambe. Est ce que Nzambe akoyanola moto ya ndenge wana? Moto ya ndenge wana, Nzambe akoyanola te. Ebele, tala, oyebi ke ebele bayaka église na sentiment, abondeli Nzambe na sentiment. Abondeli Nzambe na sentiment. Oyeba te ke ntango obondeli Nzambe, ezalaka na eyano na nsima. Mais après la prière, Nzambe mo ayanola eza te, parce que après la prière okendaki boîte, après la prière okendaki kosala basentiment na yo ya nzoto. Ntango okesala basentiment na nzoto awa, Satana nde moto atindi yo osala bongo mpo ayeba kovoler bénédiction na yo mpe exaucement na yo epai na Nzambe. Après la prière, moto esengeli azala conscient. Après la prière, si l'homme n'est pas conscient, parce que après ta prière, le diable t'amène à commettre le péché. Donc c'est-à-dire oyo Satana bandaki kotinda Jésus asala, c'était à commettre le péché epai na Nzambe pour que ayeba kovoler gloire ya Jésus mpe ayeba kovoler exaucement ya Jésus. Après la prière, diable amène l'homme pour qu'il a commettre péché, parce que na nsima na péché, Nzambe akoyanola te. Dieu n'exauce point le pécheur, Jean 9 31. Dieu n'exauce point le pécheur. Nzambe ayanolaka bato na masumu te. Tika masumu, yo moto osambelaka, tika banzela zigzag, yo moto osambelaka, pour que Nzambe ayanola ntango nyonso na kati na libondeli na yo. Ebele ya bato, jusqu'à maintenant ozosambela Nzambe, ozosambela Nzambe, exaucement eza te. Pourquoi? Parce que tu pèches, tu marches dans la vie de péché. C'est pour cela que eyano ya Nzambe ekozala te na kati na vie na yo. Moto ozoyoka ngai, bozokanga bapasteur, baprophète lokuta pamba, apambolaki yo, mosimbi yango te. Pourquoi? Parce que yo ozotambola na vie ya masumu. Oyo eza 2022, Nzambe aza na makambo ebele alaki yo. Linga osimba yango na maboko na yo, ndima ozwa yango na maboko na yo. Mais quand tu marches dans le vie de péché, exaucement eza te. Loba Nzambe aza akomi injuste. Nzambe aza juste. Dieu il aza koyanola ba oyo bazotambola na justesse na ye. Écoutez, nafongola parenthèse mo mosusu. Après la prière, esengeli oyebaka koaccompagner prière na yo na ba action de grâce. Oui. Noé, après la prière, Noé abondeli Nzambe, ayebisi Nzambe ke azosupplie Nzambe mpo na mvula euta ekonoka, amoni ke ebomi bato nyonso. Et qu'est-ce que fait Noé? La Bible, Noé a offrir epai na Nzambe mbeka, atumbi epai na Nzambe. La Bible nous dit Nzambe sentit une agréable odeur et Dieu gira na koboma su mokili te. Après ta prière, yebaka koaccompagner prière na ba action de grâce. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Nous sommes vraiment arrivés. Tous ceux qui awa, tous ceux qui n'ont pas première partie, tous ceux qui awa, et puis deuxième partie, on va continuer. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Lobasu Zanini, la numéro, il y a téléphone, il y a contact, il y a contact, par rapport à l'enseignement. 2022, nalingi nayebisa bato nyonso balandaka le pasteur Joyve, toye na show makasi mingi. Et puis 2022, Nzambe apesi biso ba révélation makasi mingi oyo ekofaire okobimisa yo na kati ya libulu oyo ozalaka ya kokota mpo obima likolo. 2022, nalobi makambo oyo motu makambo esimbaka te, nazoyebi biso ekosimba. 2022, yo motu omoni otambolaka mpena na difficulté makasi, nga na yo farafara, nga no farafara kotalisa Nzambe na nga mpona bimiso esika wana. La Bible dit: l'esprit du Seigneur est sur moi car il m'a oint pour délivrer les captifs. Je suis là maintenant pour te délivrer. Yo moto omonaki makambo epesa te, makambo esimba te, n'hésitez pas, le pasteur Joyve est là maintenant pour toi. Et maintenant nazoloba siko 2022 eza ne ya récompense. Nzambe akorécompense motu moko na délivrance, na bénédiction. Nzambe akorécompense motu moko ya kolongolo na lie mpe na kati ya libulu to na prison satanique ya famille na bino oyo kangama. Ekomi ntango Nzambe arécompense mpo kabimisa yo. Olingi obenga pasteur Joyve, c'est dans +243 89 59 57 858, +243 89 59 57 858. Okozwanga moko eza sur WhatsApp, obengi, tokosolola nolela part ya Nzambe. Olingi oyoka Nzambe, nalobaka benga na likambo nyonso ezotungisa yo, benga e tokosolola na yo, okoyoka Nzambe mpe tokobondela Nzambe likambo na yo wana. Nzambe akolembana nango ata mokolo moko te. Nabi moto nyonso wana difficulté, ata malade ya ndenge nini, ata bazotungisa yo na libala, yo moto oza mosika nanu ti sikoyo ozwi mokanda te, benga tobondela Nzambe na ntina na yo. Okoexpérimente bimangu ya Nzambe, c'est-à-dire baprodige ya Nzambe, okobika mpe miracle ya Nzambe na vie na yo, epuke kimia Nzambe epesama na kati ya vie na yo. Nzambe apambola yo bona na esika ozali. Et Fada, et Fada, et Fada, thank you Fada, chers amis fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Moukwaya. Je dis un grand merci à maman Tiffany, la patience de l'Éternel. Et puis je dis un grand merci à Jérôme, à ma caméra. Pourquoi pas à Alain Kiaka, la base à la régie. Et moi avec vous, on se retrouve à la prochaine. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani mpe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebana kitoko koma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani mpe te po awangana Nzambe ya le Nazarien.